Mais nana yo pe kuna akili ozino courage okanga fi mondoki koto bo finga fali bo finga nana te yo zo kanga no bandoki yo nana tindi yo fere mama na ngaye o mwe no banana bo luga bino bo bika ka poto longo bakini bino bo batuko tozino leta to vandisi leta na poche batiki biso no bo to banzo bunda no na bataille na mambu nyoso tala nana o elongi ko nzamba ni misana ko no be no finga te bozo babonisi na fali boyaka bokumisi fali ba wario ba yeba sabone bazo finga fali enana tala enana bodule moi je suis professionnel yo mambo esenga français te esenga professionnalisme te esenga ki défense esenga ba 10 mboka bakota na terrain enana okanga mutundoki enana yo baloki yo na nini nana yo moko yana no concert yana zemi na yo na ndengo keki ni zemi elongwe mwana kufi okoka kukocha matanga te baloka yo te wana ya yo moko nanu me bazo finga leader bayinga bayaka ta na soni ata na orchestre mbo yo kana te bomwe ndena la kisi bino kimisu makasi bomwe bukala mushi oba soyeli baloba moni misu makasi mona monga na yo kana na bino te me na dosoli bino na koti na kati likamo ete ya bino mbarasima se ba finga fali botika makambo ekendaka be joute esenga ebelema ba pion ke na CD na moni ke na CD na leli na bipite mambo ekoleka na boete bato kuto chaki mutema ke scène acteur ke na ko na mwa lingala ni yango bino sigoyo tango gozolo baga bongo bina makani to zeli lingala wana ya vayaz ngali entre nous ken un frère nanga to kitato mata na F victime so que ça na mutu o fali seki ça na F victime na ba journaliste bi ke ayo na elongi compliqué ya nana wana bino embali bo mata jet privé na ba vie na bino ba mbongo ba tata na ba mama no ko mata jet privé bokena ngona na jet privé biso so to ya ba poto na musala lingala o ero yila nga français na oko kata kato na chona nzungu na lambi yo na ça vient de chez toi eza maison mona kingo photo na fali waka makasi na okurep biso to aba petit fali eyinda kawa ndeko te faki tata yo mutakala pari attention na matelo français ke babo ere yinda ki o l'accès ki petit fali te muto ana Kinshasa bozo kusenga kaka neti yo nana ba ofinga fali me yo zo kanga ndoki yo nana boluga yo badoki yo nana ta quoi toi nana ta ça le perruque de Olga Kabel, au moni perruque koto noir koto pembe nana bando za nana boduga tu yo so la ta perruque sangani boyelo kwa ko mundele koto e bwa ki boy nana toi ta ça nana boduga toi bokanga bat bando ta ça mais bon ba te boso so fallait zo répéter bino wana so fallait boye na micro li faye tu na fiance au moni na fallait on so zo continuer kotika no bochara bochela ke ba micro non ye la fallait au moins ce qu'il fallait tirer bino nda tirer la no bochele ba micro na bêtise yo Vincent ba pantala tisi na ba gina ba carré no la tite pour ça analyse Vincent Toulouse o na analyse o ya na ngo o yete ba pantala na tisi carré gilet exact tout le monde a bino arrêt pas fine na kusangisa bino nyoso na ba kene na banana na film na okolo mana ba wario ba se bo se des abonnés te kena mwana asoda mwana soda mwana ya ba soda po so le mwana ba soda te kene ngana tinda ba wario ba lungwa po na kanda na ba wario bo longe pa na boduga ale quitter Congo bise et comme mambo justice en fait ils ont senga mbongo alelo to tanga ba kombo ba te bande kwa ya mwasi bino bazaki o biso team nanyo yo bino team ye bo sangisa ba mbongo il est temps ya cotisation parce que il faut qu'on soit avocat. N'enge bomoni fali a poster bon il a qui signe il a qui su que convocation et c'est quoi les lignes qu'on a mis soit moi si aller à la convocation. Sinon dans une convocation te a quand peut qu'on poster te a isa poto ou isa fricté. Ba je na biso tout ça en Afrique voilà. Ah oui les kakate. Maintenant ça demande de to ebi ke mambo nyoso so ebima ki ebima po na mpiaka ebima po na nzala ebima ki po na pasi est-ce que vous assure ay comme mambo avocat team bino ba team ndeko na biso a mwasi bino ba team ye
il est temps ya kosangisa mbongo siko nde bobanda kosangisa po il faut kozwa avocat bolobaki mami yo ozokota mambo mwasi na mobali confinement nyonso 2020 fali alaye na poto yo yebi te soki ntango mosusu na kozwa alekaki zemi yaya soki alaye na poto fali aza mwa moke te ya mokolo soki azoreconnaitre ke babimaki na ye est ce que okena ona justice po ndenge eke justice bongo so efali moto aza na faute il faut dédommager mwasi ndenge eke justice soki mwasi moto aza na faute il faut dédommager mobali ndeko na biso na mwasi akozwa wapi Congolais bomemaka mutu na libulu ti bochimoleli ye libulu akufi ndeko na biso ye wana azokena okota na libulu muke bino batim ye il est temps bokotize mbongo botinda ngo epa na nganga na osimba mbongo ngai bokotize il est temps ya kozwa avocat Congolais mema mutu kati amona yo koti na libulu bazipeli yo mabele boyo kufi nde ya peni Bokoti seki na mtema mabe. Bokoti na mtema mabe. Biso wana bato liboso so ende kuna biso mwasi ake kasho. Toza bato liboso koloba fali atali atate ka mama bana. Mama bana sambwisa ke est-ce atali ake papa bana. Papa bana na yo okeneti na niveau akende na ngo ba étranger ba komi ko interpréter lingala. Po ba yo ka ko samba, po ba yo ka soni ya fali, po ba mona humiliation ya fali. Congolais photo lingana omoni niveau au place tokomi ete ya biso totika sentiment pour naza fa na fere ateza mambo lokuta na soutenir ka poto sopa fali makambo ezaki su makambo ya bata ba fere te ya bata be hérité te à la camp ezaki su makambo ya batu te que onga mutu soki ya ba soleil ba mpe ba kufa na bango na zot la bantu la musaka ka bembango onga mutu soki pe ya bourreau pe la onga makambo ekipaki susu te onga mutu a quartier la tenga mutu a BCBG maison mère te Bokoti ça qui mutema mabe qui fanatisme. Si ko est comme une justice, je ne pense pas que bokobima. Je ne pense pas. Oza ki sou makambo ba rando na biso to sala ka ala compter. Fallait qu'il n'a pas bête bana akina na drapeau RDC. Akina na ki fali être marabioche des pimpi du ouais temps batu na razana ni congolais. Donc ezaki makambo na biso, il fallait que souka entre biso. Ndeko na biso mwasi mama bana amemaki makambo musika. Et puis, bakome na ba doute, ba chino bakome kubenga mama okoti mambo po nini, ba vérité zobima, fali azana faute. Nande ko bisa nini na WhatsApp bozana kimya bomela jus d'orange, na ebisa ki bino. Ba o bakomela na WhatsApp ba yebi na ebisa ki ba makasi na jus d'orange bozana ba lobi na Bible lobi boy. Biso na nyonso to sala to kotera toujours comme Nzambe parce que nous on veut que de Dieu. On dépend de lui. Donc malgré la bêtise, na biso to tchara toujours Nzambe liboso. Bible lobi boye, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Bible sengi bandeli ya likambu te. Bible sengi katikati ya likambu te. Bible sengi vaut mieux la fin. Bible sengi vaut mieux la fin. Bato musu bafenga mami, okoti mambo bato. To ki oyeba ba vérité kuna, bozo ki oyeba ba vérité te soki bolingi boninga. Boye bisaye mami to yoki conseil no to kepe kuna na conseil ya mwasi ti kama kampu oyo ozo sala onde kona biso poto azui plainte o yakini aza ya kobata mayebe bazolukisa ye nenga zawana azo tambola ti pasi azomona na Kinshasa bino bozate ndeko na biso poto pe amuto ezo telenga na dia na koluka mbongo ba avocat biso na bino ato vandi tozo mila baji tozo seka to komota la ngonze etevo nze novelas me bakolo likambo na bato bakote na fenêtre nde ba mona pasi nde ba kolala na kasho nde ba kolela ndeko na biso mwasi carrière ekata ne kaboye poso ake makala ba ya butu na ngam na utakini fraîchement bino bosa ba 10 ans bosa ba 15 bomoni makala wana soki okoti yango obimando okotete Prévané papa na biso Vital Caméra kota to yoka ke sus ana bon moyen ba papa na biso kutino ba kota ba bima kuna ba AVC ndeko na biso ka DJ Abdul na biso akina succès bien na Kenya kota bima ndini eza place ali para mbubati
bato balinga ndeko na biso ya mwasi na bino babotala ki ebolingi ete parce que là c'est trop tard. Moi j'aime ma Chine parce que c'est dans sa bêtise bachinois batelemelanga mami boye te toboyi tolingi polémique te mami tika mambo ofinga et voilà lelo résultat. So na vandaka natalaka bon lokola nga na fali toyokana te epe nga na fali yango toyokana te towelela nini fali asalanga nini eloko te totikaka mwana mboka kufa po tosepelisa bino non bongo pete na mwana moninga mpe bongo te mpo nzambe alola azotala na monoko mboka mama na biso alobaka mbunda soki ekomi elengi seki elingi epasuka bato mosusu bebisinga mami okeli jalousie mpo yo osili succès azosala ba 3K yaya ya 3K eza mbunda so ekomi elengi elingi epasuka aoki osisa 3K na makala Kinshasa ya Afrique ya lokola ya poto te eza lokola ya poto te oyo ke moto akoya atali apesi yo biloko bozobunda soda ya kaboli te oyo ya Kinshasa soki mpo okokoma lesbienne soki mpo ozalaka yango oki ozongela yango esuki na kati kopepa bawesa Kinshasa otika mobali na bana likolo kokota mambu na fenêtre likolo kolanda bacommentaire bato apoto botu na biso bato tosali ba 6 ans na succès toyebi bato oyo baotala biso komema mwana mopepa bato te po ere lindo mona bango te. Pour votre information ndeko na biso ya mwasi kuna akini aotambola te atiki mobali na bana zomonana te ya ye eza convocation te ya ye eza mandat d'amener donc elakisi kote nyonso bazokutana na ye bazotoka mandat d'amener donc bazoluke expressement mandat d'amener bino bato ba distraction bo continuer na distraction bato mayele il est temps bosolola na ye abandaka so ekosenga pardon a changer maloba po ndeko na biso pa mobali fali akoko oyokele maoki osala nini oki retirer plainte mais aussi longtemps ye azokoafonce na makambo ya lokuta ye azolanda loyenga bato bazokommente azolanda ba $50 na ba $100 ya bato bazotindela ye boyebisa ye moko kutu boyebisa te po ye ayebi mposi akimi ndako ye ayebi ye moko ayebi na ye botasko place makambo ememi biso likolo akitro sur oyebi verité likambo te kanga monoko vanda bakoki kosalir motu boye te mpo fali na yebisaki bino deyane ebandeli soki fali aki na relation na mwa mwasi wana est ce que omema mwa mwasi ana na justice akomeme te mpo mwa mwasi ana obimisa bapreuve te nasengaki mwa mwasi ana yela biso kaka preuve moko ya je suis arrivé ya yo na fali ndenge bobimaka ntango ayaka epano ere akomaka je suis arrivé to na hotel oyo bokutanaka ere akomaka jesu tiela biso message atiaki bomoni ndeko na biso ndenge akomochange maloba na Instagram bato baza abone na Instagram na ye bon namoni déjà les lois comiques ba vidéo wana eza ya kala bato ba comprenaki te ba vidéo ya kala te ya mwasi soki ndeko ya mwasi soki leki ya mwasi ya ba vidéo ya kala te obimisaki ba vidéo ti obimisaki ba nini ba livre familial wana ozaki a fond na ba délire na yo oyebaki ndeteki kokokoma boye biso tolingaka avant likambo ekoma boye toyaki topesa ye conseil toyaki opia conseil toyaki okata likambo sikoyo lokola likambo esi ekwei mpona ndeko na biso ya poto tosangisele mbongo o bino mo bokaki babi aza na ngo te bino mo omoni vérité yaka malembe vérité suka ekomaka lelo toyoganga te vérité ye malembe bomoni mwa mwasi wana soki tatiana soki tanani wana camarade ya mwana boki mambo lobi e nayebisaki bino soki tolingi ndeko na biso tosunge mpo azosala dépression nayebisaki bino te ana badirect na nga nabi ndeko na biso aza na dépression eza maladie ça se soigne nayebisaki bino ke ndeko na biso aza na bo aimé vidéo bo aimé bazosignale bo aimé baosignale vidéo
Nebisaki bino ndeko na biso azobe la dépression. Bon aimer vidéo. Ndeko na biso ça na dépression. To sunga ye, to pese conseil, botika ko enfoncer likambu ndeko na biso za na dépression na yebisaki bino bonzimela ngate. Boyoki mwana ona ko témoigner na ba voice, mwana avanda kuna 6 mois. Boyoki makambo mwana ana bimisi na monoko ne, mwana 6 mois, ça 6 mois kuna. Bino mo boyoki, vérité yaka malembe, lelo tokomi wapi? Lelo tokomi wapi? Donc, on a besoin de moni caché na miso. Pour bino monto on a na poto boyebi likambo so ese komi na l'état. Nga nazaki gentil, pour mona kenaki na ndinga mabete. Naza na ba voice, malgré bando kama bimisa ba voice bakanisa ki na okosa na ba voice. Naza na ba voice pour ba proposer kinga. Rolo ndeko na biso moi ça zo jouer kuna. Ke yo ndima kaka kanga makaka keze solo po ba panzana na yo ndima kaka ba yaki o proposer nga tellement que à la base naza chrétienne na boyaki jamais kokonyo ko la mutu mususu po o sauver mususu o sali lo autant devant nzambe et c'est lokola o lokwa nga na boti na boma mutu aza na bomo ipo nga na pesi mutu mususu bomo ite jamais detina na boyaki na mutema moko. Na moni be émission ba live ezo sala mabozo finga ngata bo finga ko finga ça ne change pas ko finga ko changer la vie na ngate ko finga boma ka vérité te vérité za kateti ata boye boningisi vérité za bongo siko boye bisanga na makambo nyonso bando finga nana poani bo pia nga réponse tina mi bando finga la nana bino mo bota les vérités zo bime mais ne bandelezaki nana ndumba nana ndoki nana saliboye nana zo boyebisanga na makambo oyo bafingaki nana pona nini boyebisanga mponga bitumbo na yaki obunda na longi na yaki obunda te botika innocente abatu nana na makambo ya zate nana na makambo azalaki te mais photo à moi c'est à bateau à libale comme ernia son miniature botenga mise longi botenga misande biso na bambanga oui biso to li ambon YouTube botenga misande biso des photos finga mais beaucoup maki muke bozu photo nana miniature muke kindumbe bibi muke ndoki akanga mbali na kisi asala boy asala bitumba to yaki obunda to longi botika mwana mwati wana parce que aza innocente na makambo yo ndeko na biso aza na dépression ndeko na biso mwasi azobe la jalousie azotala mobali akoma na mbongo kozanga mobali azoko imaginer ngote akomi ko créer ko fonder ba makambo. De le départ, elle m'a proposé qu'il y a un okika qui est l'obéli. Je me suis dit, et l'obéli, vous sentez mon temps, vous m'emboîtez, azotatone. Mon temps, qu'on peut se couper, mais R, mon lobby, I, R, mon lobby, O, R, mon lobby, A, R, mon lobby, O. Claire exate. Et heureusement, tu vois que tu as un boussoto. Soki siko to kotaka. Soki to kotaka. On devrait bien ça qui. Alors, on continue ça, la vidéo na makala. Po yé ko tumanda da menene eza ko tuteke ba okangi ba kenene en parquet ya ye eza côté nyonso bazokutana ne bana mutokaka mbala eza ko tu ya kosamba teke o le kana ne pas OPJ makala osamba kuna dans ba vidéo to bongisa misu to somba ba linette to sukola déjà ba misu na biso poto bandota ba vidéo en direct de makala Kinshasa ndeko na biso bando pesa biso ba analyse obetela biso masolo vitel camera kuna akobetela biso air continue bima ki mamie lekana kuna akobetela biso ko bima edi kapendi na makala nini lekana ki ko bima di jabdul bo mona masolo to bando tala ba analyse siko to bongsa misu ya kotala ndeko na biso na makala po ezaki posa na bino ezaki posa na bino na yaki opesa conseil na lobby batu nyonso ba commenta ka bato ba benga ka to mona ka bango te er likambo ya ka bazaka te makambo sko ezana ba preuve ndeko na biso ki makala pona kofinga kobebisa image ya moto preuve koto melana na nadiamba preuve kote bosana ekindumba preuve bandeko babengaki tosana na kindumba na Braza est-ce que bakoya balo bakengam na bengaki tosana na kindumba baozala te juge alobi
na émission na onde ba bengaki na émission na onde ba fingaki soko sepela ki to enga okata émission mais okata ki émission te ti lelo émission eza na YouTube ata bobi bolongola lelo c'est trop tard ba partir na deya bazwi yango eke déjà na makala eke parquet direction tout droit makala c'est trop tard buta la place to okende lelo ndeko na biso erosa 6 mois makala tokoloba fali mabe to raisonner tozongisa makanisi nsima ndeko na biso apoto ndenge aza na mbongo avocat te ndenge aza na maloba kutu ya koloba te mpo na ndenge asambwisi mobali ndenge fali akende na leta ere bakokanga ye biso public tokoloba nini fali mabe tomilobelaka déjà bien avant tokoloba nini fali mabe to fali malamu tokoloba nini mpo makambo ebandi na miso na biso tie ebandi mokie ezomata mpo fali mpe aboyi kobebisa libala na ye nanana soki wabia mema mambo na justice te soki wabia vanda calme ye pa kondima te amona c'est comme si likambo eza allo ouais d'accord et comme c'est comme si tokokoma kaka fali motema mabe koma koko nyokola mama mwana nibwe est-ce que binso na bino miso na biso ezomona te comment fali komona euti oza sali na monde entier kaka na communauté congolaise te na monde entier tokoti mona nde kombo fali euti oza sali era pakola esali fali potopoto atalaki te ka papa bana na ye atalaki te donc mpona koloba mpe ke na tour afali mpe aboko otala yango akena ma justice akata toa na mboka loi toa na mboka moto azwaka décision ni moko te justice akata preuve na ba ADN ekosalama soki bana wana baza ya fali soki baza ya fali te ngana bino tokosuka api tokoya soko sa analyse tokoya soko commenter tokoya lisusu kofinga tokosuka wapi na niveau makambo eke likolo niveau eyindeli Congolais to kaka maele mikuse boye tala maele a Congolais maele mukuse boye Congolais maele mukuse boye ti besoin intoxiquer moto ti besoin komisa mambo grave botala kaka ale besoin ba retour te biloko kaisa nzela oyo eza sens unique côté bokotaki ya sens unique te eza ok gauche ok pe droite sikoyo tokomi na maboko ya justice sikoyo ba video yango ba preuve yango obondo bimisa na internet bokende kobimisa yango kuna na justice bozwa ba avocat et puis ba musicien Congo ba musicien mosusu boza mitema mabe ba musicien na biso baza mitema mabe nazo yebisa bino joi des appels ya ba leader nga nazwi ba appel ya ba leader la baron ndeni nyo kotela fali tika e ozobosa na kelelo ezwi fali lobi kozwa oyo poza musicien balobaka libanga lezwi tchaku ndeke koseka te soki naoki kanda ntina koma na suka video na otanga bakomba bamisie babengenga comment tokokozala miteya mabe ya niveau oyo tosala rando na fali na miziki me tokosepela na liwa na ye te lelo ata fali akufi namoni na mpe musicien moko akoremplace akomi mpe fali yango aza pe te nzambe asalaka mutu na pièce na ye mutu na marque na ye comment tokozala motema mabe tozomona moninga azokufa moninga problème ezoyela ye me bino bamisien mosusu balider bovandi wana mpona kobenga na kuzu karine yo kokoloba te karine oki okotama na mbo te ezosopa yo bino bokasi so bolobi nange ezosopa nga ndenga na tiki oloba ate esopi nga nga deja na sopana je m'en fous de kosopana kofinga ça me dure rien mpona nga kofinga c'est comme à manger et à boire je mange kofinga et je bois ça tozo dénoncer bato mitema mabe
lelo fali wana so alalisi mutu ne na se papa wemba kufa atikala bino miziki tomona mutu azoyemba lokwa papa wemba tomona mutu aremplace ye papa wemba bokoki koremplace te ka fali nde bokoremplace et puis naebisaki bino moko ke nakoloba ngo na video nga basala nanga copte moi je ne fais pas ça na muta ba cache te na muta ba ccc te nga nalobaka makambo jasime et puis nalobaka ba propos nanga na intérêt okosela mutu te je dis que la vérité même si ça traîne je sais que quelle que soit la durée de la nuit vérité koya quelle que soit à tes une année vérité koya. Comment biso na biso ba congolais to ke boma na boy le lobo ebisanga fali o azaka mtamboka nini parce que nga na ndimite ke fali aza congolais na ndimite ke fali aza congolais comment ndeko na biso congolais azoke na okufa ba musicien ba leader a Congo bozo benganga on a koloba que pourquoi nazo défendre ye est-ce que nga nazo défendre fali ango ce qu'il fallait akufinga ko remplacer fali na musique nazo défendre parce que aza mwana mboka aza frère na biso makila na biso aza congolais supe na okikanda makasi fali amungala nga naza mungala mboka toke na masuwa ensemble si on rentre. Bon like na nouveau aimé pour le makambo eza avant la si sa vidéo babi tumbe ko bima d'ailleurs ba musicien on voit pe na ba fan na malongo te parce que na YouTube mo bima ba broche ezaka mi balé ezaka la Chine na ba Wario c'est tout meilleure branche ba meilleure nini ya YouTube soki peli soko luki problème na ba chinois ba kiti lokwa ba nzoi soko simbi ba Wario ba bimi lokwa ba fourmi rouge bino ba fan na no ba ka wapi ba komba ba fan na bino banani bon luka ba journaliste no bo manipula kanga bo manipula nga na kan Afrique et là je suis en Europe personne peut me manipuler quand je dis bien personne même maman na nga so azoti na nga na nzela na moni eza mabe je dis non mama botanga soki alobi na nga nzela ona moni ke eza mabe je dis non. Siko à combien de fois nako memama na loyenge ya leader ezato solo la kabien te nazana mutema wana te ya komona mutu akufe bembe lala parce que otozo sala to banende ko boma fali apetu fe to ande ko boma nana likambo baby mutu na makolote to latisi bango tout le jour pendant un mois ba émission tout le jour ko finga batu tout le jour soki biso mona mboka na biso tozo finga bango sko se ba paya ba fingi bango to lobani ya ba fingi fali na biso moko tozo lapide bango sko so ebata libanda fali ba bete mbate pa ba étranger to lekisa est-ce que ba étranger ba kendaka na Congo wana si ba beta star moko mbata bino mo kasi nde papa yemba kufa na Abidjan ba tika yo kasi so star na bango moko ba magic system ana akufi na Congo bango ba kotika bongo po biso to tika ba laisser aller na ba star na biso non comment les photos se révolter ya yo aza ya yo fali aza lokola mwana na biso donc mwana na yo soki voisin zo beta ye mwana no akimi akoti na ndako mama protéger ya yo moko loba na voisin papa mama na kotika lobeta mwana nga mais yo ne touchez pas à mon enfant. Comment tu kokotika laisser aller bato libanda bazi occasion ya kofinga fali po biso moko topesi bango occasion wana non barando na biso tosala yango na police tosukisa ngo na ba communauté na biso soki ekomi kobima libanda ekomi de trop wana na konzima te ekoleka te. Et les kate tokoko tika voisin asimba mwana na biso te à combien de fois siko biso moko bande ko na ba musicien boza ba grand frère na biso boza ba papa na biso nga ndenge bobenga kinga que ça soit la dernière pona suki sabino bien foka na tanga ba kombo na ndenge mitema na nga ekita boyebi nga pété je vous ai enregistré wa koleka wana ni to botinde nga ba journaliste na ba kimpuaka wana ya salité
bazo ya baya na perika Olga Kabelo baya pe na choko ya boyezanga tampo baya pe na santé basala taille o nga na sali ya kokonda boye baya na nyonso parce que na makambo tout geste compte, ok, tout geste compte nyonso ezo compter. Karine kotanga te nakotanga parce que nga nakosaka te. Le quoi bora na posa ba analyse bora na posa bo tchaka na ba direct na no eyindaye ezonga boye esala boye ngase no bina tobola YouTube na kabola mo na 14 morceaux ka sikoyo na kotanga ba kombo pe YouTube e tobo ki analyse pe moto epeli kande na oloba na vandi na kimia boye kande na lati robe single boye na koko pelisa moto même pendant un mois ba bola la te na YouTube boyo. Je sais comment le faire. Tozo kende wapi tokomi wapi zo yeba na lisusu te eloba na moto papi moma tozo sa buzoba to tchaka mai mukie na buzoba na biso na moni déjà maman na Brazzaville za komini ngai ya pardon kotanga ba kombo te pona tanga te ce qu'il faut pas corrompre nga il faut me dédommager sinon je cite le corps boza sensible na koto kotanga ba kombo na kotanga soit vous me dédommagez. Oui, parce que moi, na te bobi sa mato inanga na kobenga allo Karine yo kokyo te la falite ndingo zawana ezo sopayo tika ya sisa makambu na non ya bowe le rapper studio mota bowe le rapper studio on a falite sikoyo to tika ka fali akufa. Soyez pas koufi na ndimite na ba voix na bino na boyemba lokwaye. Prévenez que papa wemba kufa kin Kester akufa nani a remplacer papa wemba. Nani a remplacer Kester. Pour remplacer Fali, pour remplacer les loto lobby. Quand na ba mélange ba album ko to sepelisa ba na koto. Koto kuna yemba ya lingala ya Afrique. Mélange wana bo bando sala les loto lobby. Yaya ba lobby nzeta muke ozana ngo. Zala na ngokolo bateke na bua kapona zo ya munene omona ozo mona ya munene bo so simbi amote ozana na liboko simba tozana Fali na biso mobo ya mukie. Oui, on est fier de lui. So nzamba sungi ba Fali ngo pe ba komi 10 troza toujours fier na bango mais aussi longtemps zana moko akufali wa nzambi to kokyo bomaye appétit fêté à tout moment na ben insulte non et commis de trop. Il faut to boya to ya kapoto pona to za l'intégrer to longo Afrique to ya mboka bapaya po to za l'intégrer po to batisa mayeli sikoyo ko za l'intégrer ngona ko analyse la con ba polémique bête. Non, il faut pas que l'étranger ba ota la biso nga na mona be émission to lo bana lingala bazo interpréter o mona mo étranger mo garçon mo ba vandi ko ambe to ça l'analyse après congolais te mo finga Fali wani baso finga po ba moni na mboka na biso to na ba mabundu ta partout a telemi a fingi Fali ya mo moni pe mo étranger mo ba vandi ko ambe to ye pas fingi azu exemple po moni bwana mutu azali bundu azana nduta partout batali mutu nduta fingi Fali étranger a finga tendeni étranger ko finga tendeni ni biso moto pesi nzela biso moto pesi fait vert mais c'est pas encore trop tard na ne commis trop tard te ko cha stop na ba musicien na biso stop mamba ko finga polémique to boyi on en a pas besoin pour musique ya Congo ke liboso on en a pas besoin. C'est là où on a jibé banda ko bunda ko la stade eleka siko ya ta où on a jibé ba telemia na ko muto kufa zate où on a jibé muto ko kufa zate accident ça mati mais liboso zaki ka so we raza côté auto jibaza mata kita ti o kaka o étouffement les cas qui mutu moko akufi ba innocent ba parents ba perda bana na bango likola ba succès ba we kana ba jibe est-ce que ba mutu na ça na succès o lelo o mutu onzi ma okufa pona prévenir que na poto musique ezaka esouté ka ye fali mu talongola moi Sonia Congo yekuta beti ata ba whisky ba yaka ba obeta ba Davido bazoya ba obeta na ba congolais na betaki car fali ngonde teni to komisali papa boni pe boye ko boni pe boye moko pe boye botal rapé simati munde la sala mutu ka tire rétroviseur relaxita la sima et tout ça qui wapi fali azali pata soki akufi lelo tokosala bonheur ebele Fali bokokomisa soki maréchal na yebi te na ebembe na kokoma soki nani nde papa yemba na ebembe ne akomaka nani mosi longtemps un raza en vie
tolakisa ye bolingo wana tofélicite ye na mosala osala tozala wana te ya kobengana na bakuzu. Maintenant na comprendre ke ti bamanzanza ebele bapatakufu bazoloba balider ebele baasima na bango mpo nasukisi deja na tie stop na de lider ya minene ya somo oyo nazwaki baapele na bango na tie bango maintenant na comprendre ke bino bajournaliste apamba pamba bozo céder devant balider yo ozolingo osepelisa lider oyo mpo boma oyo osali eloko ta osali eloko te mpo moto ozolingo osepelisa aobeta Zénith lelo te Olympia lelo te fali ozolingo oboma atikaka fali o fali onyomi otali nsima twin. Soko lingi mutu erosa mabe, il faut couper sa conseil. Liboma Karim Mokonzi officiel, je te salue. Soko lingi mutu, il faut couper sa conseil. Lelo na ye na conseil, mais na prometteur bino pe na otanga ba komo na bino. Bino même balé les deux leaders na ebise bino pe na oloba. Non ben otanga ba komo na bino na direct. Loko la bino bo abinemi afali to yo na mosusu pe bo sola bena afali mais loko aka bo bengi. Po ngana ba lukela afali. Kaka ndenge na tangaki na ba voice pe ya ba o ba benga ba pianga mbongo na des sacs ya griffe na boyaki ndi bongo na obimisa bino na poisa na yebi ke ndi na bo mite ma place boza mite bo simba mite ma bien bo simba ngo bien po na okata direct o te se ba bebi vérité te po nga na kosa kati place nyonso bo mema j'ai vos preuves. Po ekomi kimute mama be pe boye na mwana moninga te po asala bongo soka simba kisi bino pe boyemba boke bo simba bakisi boko maloko aye est-ce que ça problème ndako nganga ba mema mutu est-ce que ndako nganga ba simba mutu na liboko ketoki non ndako nganga mutakenda ka ye moko biso to lenga ba appelle ba leader te to na 6 ans de carrière appelle leader nini elengi sanganga nde na vandi abotanga na no komba leader oso abenginga na olenga azati. L'idée n'y so ko mekano c'est ka yo ta gueule en plus en français na linga la kangambanga c'est trop sale ça sonne mal en fait. Non ça peut ta gueule, OK? Ta gueule. Ou bah qui si deux mots je te gifle. Sans en face non OK non bon. 2 mots encore je te gifle. Oh. Manipulé nde bazo lenga bino ba na posa ba monde ba yamba bino na ba émission ba na posa so epi boyemba na ba mibali na ba featuring po ba yeba na ba posa belé. Moi je pense niveau na l'écart je pense pour na lia na posa na za la tâche de presse il y a leader mon côté na Congo je dis bien mon côté pour na Karim Mokonzi na posa ya leader mon côté Bwakanga OK. Mon côté donc pour na c'est kamakasi na posa abeda chou au moins lui ça me suffit en plus malheureusement qui n'est pas chanteur OK mais c'est bon nana besoin de noter je machine je mon abeda chou carré donc benga nga appel à la compter si que faut attendre ba comment na po été ya bino na basi na bino na bana na bino batu na mais papa. Toi, si tu as appelé la folle la décarée, pourquoi tu as appelé papa? Tu vois comment il t'a fait? Tu vois comment tu le ridicules, papa? Bosamba, non, on a pas français. N'attendez ni bozong et la petit. Pour moi, quand on benga ma petit, non, c'est comment maman, non, au moins, on benga ma petit, maman, au sali, non, au moins, on non, silika. Bandana bota matina kolibo, non, la sika bongote. Mutuka quand me quand petit au sopi petit au moins c'est tout petit au moins loko na boya la vie leader a Congo moto à cause de la petit za chola kwanga po choko na ça coûte cher ça vient du Congo donc na ba petit na bino moto auta na choko Kinshasa zata pa ko banda des ans na na poto betra tampote ko na poso Afrique na poto donc en fait il faut au moins comme c'est tout il y a au monika ka ko bosa au moins ko ta petit wana.
naza na posa nazala attaché de presse ya motu te nazaka na posa tozala juste tozala tout droit injustice nde tokolekisa te ya love condole je te sali ya love condole ya trésor condole wana ba ex tozaka na posa ya injustice esila parce que fali aza congolais on en a marre to perdre ba musicien belé likolo ba polémique buzoba papa yemba na kofi ba yokanaka te to perdre papa wemba Kester soki na papa wemba soki ba welela mwasi to perdre ba Kester likolo ba distraction buzoba maintenant là ekomi tant congolais a conscience olingaka miziki te ovai na ndako na bino olingaka miziki okumisi fali olingaka fere okumisi fere olinga toza na posa te ke po yo okumisaka fere eyindeli fere lokwa yoza muta fali oyo fungoli monoko bakende na fere mabe to ekoleka isusu te surtout na kanda de leader en plus moko na bino akatenga na pongi bino de leader bobengenga na ebike place boza moko na moko mituna donc ndenga na benga Karine nani pa benga ki ozoluka moninga pe place za pa zoluka Bozo Lukana. Tonton Prince Toukouzu Noir, mais bon, je te salue. Joyeux anniversaire, malgré en retard, tonton. Comprendre que n'a pas kanda makasi, on a fait la vidéo. T'es Prince Toukouzu Noir, mais bon. Oh. Moi, quand je me suis pongi, là, on est encore. Pour ceux qui ont le lobby, quand on a le lobby, on a mis l'obéli na bon mobui. Balité. Mon compte des années l'obéli ne bison soto yebi do c'est quand on a lobby kandinga lobaka. Muna mukamata. Encore nous bachino boye ba nyonso bino ba fourmi rouge bobi saka ko muni ba moko tia. Tele pe kombo munene. Pour ça la rende ni nyombo na ba kombo minene ba siksa makasi bo ki la mwana azozo muke. Fali wana na apesa combien? Na ba siksa makasi net l'idée mususu apea kilo munene ko. Munene kilo siko neti yo na munene no na kilo mwana na fali mukie mwana na fali tala santa mwana wana fali zero na tala mwana ndenga tala fali mwana santa buyi tala fatala mwana buyi est-ce que ça mwana penza kutu ya takutu mwana okipe mwana landa te aka mwana tazo sa makambo ne bozo teleka bufinika mwana okipe te mwana azaya kokipe te bino na okose bet makambo mamkubo koma kuna na omona te na bike ba china lokuta baso au moins ande ko o penza ekiri liton o litongete ekiri liton bino lokuta bino na kishishi na au moins bino na mona bato ya shishi banda na botama tina komi ajoyo au moins bino banda na tina komi na ajo so 45 ans so pe na koksi 46 ans na yebi souté na mona bato ya shishi lokwa bino te do bino bosala ki shishi ekipa RT na le samedi ne to aso 15h bino 16h mais bosa ki shishi 16h ya na bilide oza munene kombo munene oza munene kombo munene fali ana zaboye mwana wana na tali fali do fali na kanga za mkibo déranger bino oza ko bomonité et puis non bien bino pe ba soki pe ba sia fali soki pe ba mama ba na fali yango fali matika bino na ba défaut bon poami neti ndo wa fali penza boyo yo ko boyete do bino ko boya fali calmement te il faut boyer la habiso yango ba Nathalie kowa ba makango yaka nini na bino kote bolingana na kuzu to akate donc boya bino boyela biso na YouTube te bobi ba leader bazebele bakabana na basi na ba ndenge nini ya falika do fali eso eka bimina mo setiki mo sina défaut mo sana vini mombe komi aigle na aigle do ye faliki aigle neti kuna bolo bake boko si boso ya soro boya opia ma idée donc bino ngo bakete bino nde fali tika bino so ba défaut donc fali aza aigle tikuna aigle suki na miziki te po bino mambo bobi misaka mo bino mambo bobi misaka na YouTube aigle ana do fali aigle tikuna aigle
tikuna boye ezala ndeni boye mamai maboko batya ndeni donc tikuna fali aza boye tikuna boye mama kozela na bongama fali kuna kaka boye aigle boye yango wana ko yango mais bon pe ma bête il peut pas ça aigle na podium fali yo memi omoni oyo ba conséquence ya mema aigle partout le royaume mema aigle tikuna moi ndo tika basi na ba défaut ba makango no nyonso batika la kana ba défaut fali so akaboye na mosi otika ko mo fali ti ezaka pour na on comment on comprend la vie en beauté. Tout le monde va magaliser monde ba kana ba papa ya vie ba fait rigola ba bota ba kenda na bana to yo kakate to boss to ka sa mpe be melia so pe na yolo so pe ya solo so pe lokuta ba ka pe na basi na ba yolo ba kamo tale melia kota linga ba ex a emelia na yolo mais fali yo pa ki aigle no ke no do yo ba ex no na poto sera na ba ex ba vie na nge melia les yolo suko yebisa fi ya yolo yolo entraînement yolo ce que tobito binsa ex à la costa ta no mobile na mo yemba suko ex azandeni mwana mokili mona makambo do yo fali ki aigle no banda ngo kala do yo ba ex no bakala na mikanda ba ex no série wana ba ex ba ninga be media bana yolo to yo kakata ba ngote ba beta kata li solo te poso bo moni ba ex ba media ko na ndenga kini déjà taka ya akoma de ya mama soki ya de na bana set a ex media do modelo okangela ka kitambala mama media wanga ni je lui connais pas na ndenga kilelo wanga na mais na ta normal aka ex pour modèle ka bo mona mama ndenga kangeli kitambala mama ka je connais pas moi il y a bon bandima te bandima ex azata na moi loboko moi lokolo moi kingo ex oyilu de kitambala modèle a lingeli yango azobima na yolo avenia na kota makala bawanga na kaka toyoka bango te choupette officielle je te sali toyoka bango te la coste modèle ayembela ki sa pe ba ex ni baka pe bana ba rumu kota ba rebo ba ex à la coste bana ba rumu lu yandenga kati kuna toyoka bango te pour déjà mbala yemba pour déjà achao litoyo nzima barumbu et puis la costa série wana ba bine muketunga do so kotio yo moko bi papa ok nini nzoto esuki ozokotoke wapi ata ki muketunga omboso do bino ba komo omboso na omboso kusanga na ba podium te boya na onti ba via bato neti fele mema ki aigle neti na ba ex ne nyonso bangwana batingani siko la costa ki muketunga no do yo papa Seigneur. Toyo kakaba. Bourron paye la coupe garçon sans ex. Ça, au moins sans ex. Pour bien loin dans nos bina d'ailleurs au panza ma koloko tchabo moi c'est ça kaka. Si tout ça sera dans moi bassin. Passe de l'autre côté, saute. Ana sotaka. Pour on a des mots britanniques. Bisous, bye, merci. Ça passe. Sans ex. On dit que et ça va bien. On a prompté fali. Yo promenine. Promenine na ba ex le lo mo yo batinga no. Ba bugo ba mwana ba pema kinya. Sola ikutu santa zaki na kwa maladif, lo kwa normal. Ya wanga. Lo o ko o shimpenda ke shi bana shofaka. Pole mbari. Lo ye ko kimene Kiswahili po lingala. Aukio kantonzi bolobeli mabi par rapport à Santa Serango. Oya ba Serango. Bole unalipenda pole mbari ushinibamba mama ake. Puzo ye ba ta kukufi una nzoto to te po ba se. Ebeke ba Serano ba kapela ba Santa ngo pe compliqué. Bona ko lieni nyong ba Santa no ba no bi sawana. Zezi. C'est quand on va gérer.
Baji. Et ça va te la serre en Vina Gibson kuso qui a na tonalité matadi nandenga kangeli suki obi kuso omoyo kuso pousse ozali kofia panzo kwei. Do yaza ki so ya de mo satelibre. De so me omoyo po bon PC quand les kofi par rapport à voix pour moi déjà il m'a mon lingo ce qu'on a voir là. Lito ya mo. Do you mono botol ki faut pardon obinini. Kanda mamo sirika meko yo moyo to suka na container abangi au monde bato ba voix ekota na ba voix ekota na estomac net voix Gibson nesto au monde bato ba voix estomac voix estomac basala bien batimba ba ex na bango nyonso lelo bakanga matambala bana Kishasa o matinzela makala o boya kotinga baba miso bazokatisa na bango na ba yolo na kimia topema fali kokiozela biso ex amona poto tala lelo tala koyana ki aigle no boye tiku na tala oyo nyonso oyo za ba retomber ba conséquences to sani congolais to zo asime kakati yo kesinete ero to wanga to asime to choisa Fali azana e Congolais, biso bana ba Congolais to asimi, mais prochainement été no ba mise bobi masika gaze. Benga na gaze ya Gaze vient. Gaze yaka. Te yo goto oyo de la na téléphone pema lala. Bref, retournons à notre mouton. Je m'excuse. Donc, bref, Ezaki juste pour nous relober que vraiment pour confirmer bino que makambo Ezaki théâtre et malgré la scène black poto c'est capable de bien na kakura moi comédien non je salue papa Charlie Mboyo donc papa Charlie Mboyo je te salue monter ma madame papa Charlie Mboyo je te salue donc pour nous la fille je t'aime ma fille je t'aime cœur molinga mi madame cœur. Donc, on a Makambo Ezaki, ma blague était page de la maman, ma meilleure page, un grand merci. Makambo Erebadaki, ma meilleure page de la maman, ma Karine. Karine, est-ce que vraiment ma mbozolo, ba yozo mo matena ebise ma page. Nakota mambo pa mbate na kosi la bat Makambo teza na kimia on a eu dossier vérité zali. Fallait aider le côté. Est-ce que là, qui c'est que le col a fallu en obiso to lobisa qui était le col a tout le qui a problème to makanke ba respect. Attends, ça a raison. To côté l'été. Ti ya wana tana mission nzambe mukili ya biso pete. Mukili ya nkolo Yesu te. Mukolo mukili ali kolo. Lelo nde nazo bisa na minute on ndeko na biso ade na convocation. Il faut que soit avocat et senga mbongo to sunga to tika ete. To sunga Zem ezati, je vous le reconfirme. Zem ezati, ndeko na biso na problème. Ndeko na biso Kishasa na minicho atena mobali ni na pasi. Po kote ba kuzo mobali na ye, ba okange kutute ozo ba mbatane ya bien ba filmer ye. Po na buzoba ya mwasi, po ba bi mwasi na mobali 1+1 est égal à 1. Likona buzoba mwasi. Moi, si je suis but hier, azana plainte te. Moi, si azana mandat d'amener. Donc, côté nyonso bazokuta na ye bazokumba ye parce que eza au salir batu na makambo oyo eza lokuta. Ndeko na biso Kishasa bakosi ete ye moko azaki a fond na ba délire. Ayeba ki ba kosa na leka ki anapesa ki conseil avant ba porter plainte. Na leka ki a samedi, na leki dimanche, na ki okata likambo lundi. Na yebisa ki bino makambo esili ona so botala eza théâtre. Na yebisa ki bino ngo o bozotalo eza théâtre dossier déjà na yebino vérité fallait yebe lo côté nana innocente banda mokili banda tito comme na 2021 non na innocente quoi nana te ma fingami. Le loba voice bimi ba tumusu bazoba nana bimisi ba voice poani administrateur pourquoi azaki sali atika lelo carrière ya mobali na ye est-ce que bino boyebite ke ba makambo boye ba makambo basi o esi sa ba carrière bantu lelo RKL azaka na kasho pona mwasi R Kelly azana kasho pona mwasi
Kofi asala 10 ans à Kinshasa pour na mwasi anyataka poto te. Do ba makambo basi o ezaka ba terrain moko glissante. Ezam soki mutake na on na justice et mutu akomi na niveau ya kokosela makambo minene boye. Il faut que ni na justice pour na relaxer l'état akata bino pour atona mboka loi, to na mboka falite, to na mboka mama nikite, to na mboka ya loi. Nzambe likolo Nzambe na lola na se mibeko na se leta toza na mboka ya leta siko azuma kambana leta zo sa musala na ye suite nango na yebisi bino déjà vérité et kosenga ba dédommager fali po ndenge ba salir ye po fali na plainte na ye asengi ADN ya bana ngo bakoseli siko ngana yebisi bino vérité zemezate ba sengi ADN résultat ko utawapi bino mo boyebi poto ndenge kendaka ndenge ba bebisi les réputations. Il faut pas dédommager, surtout que ceux qui ont payé sous raison que a eu un problème na madame nana nanda pour na makambo à l'okuta dossier mati sous. Mais quand on dit ça moi ça kini, il y a tout problème les aka ndenga le kisa ki ben silt ba benga ko finga nana. Binemi to bato balinga nana te ya fond les portes pour ba humilier nana pour ba salir. Ndenga nocha photo nana na miniature. Yango bomo na kamera na ba émission na tchaka toujours miniature elongi nanga. Eza difficile bomo na tche elongi ya mutu mususu parce que eloko ekangisi ndeko na biso akini miniature nana za innocent. Nana ebi makambo te mais ozo tcha photo na na émission na yo, ozo tika téléphone pour les bato ba benga ba finga ndeko na biso ba otambola na mandat d'ameni côté ba kokuta ba komeme lokola nazo ebisa bino na santé wana vandi na makala une semaine au sukola te. Est-ce que total est sur analyse total est sur vidéo analyse et continue tikuna ba titre na bochaka affaire Falier ma fianto affaire fianto à lobby ba n'ebise bino vérité za katetu vérité ou mela mekomaka à partir de lundi na ba kinyoso boyoka ce sont des sottises. C'est nous théâtre, vérité à moi, on a les autres ceux qui ont. Les autres moni plainte c'était. Mais batum sou babaki mami peut-être. Na bino batum sou so bo finga. Na mon bat babenga mami ba chino ba longo, ata chino moko ta longwe. Bat ba longwe eza ba zozo. Ba yaki na saki dia direct na baki o yo nyoso na romoni clarté na ko bengane na la Chine. Bazozo basi bamo bamimone li ya moto abakei. Merci les zozo na bete no maboko je vous aime pour vos akamayeli. Ba chino ba longwe te chino bouger te non bouging. Chino morta longwe ba faux chinois bazakati ba chino nyoso original. Ba o ba longwe eza ba zozo ba yaki balata poso ba chinois ba yenge balata poso meme to timbeli bango to bengani bango le chou ba telengani wana eza mitelengano ba o telengana. Libande za kabongo se ba bengani ona ndako komola la libande sala onzie shege onzie wana ba vagabond ba shege eloko elobisa bango ko telengana biso ba to telengana te to ana adresse na biso la Chine jamais to finga jamais to swana boyaki to benga rabino te so bo sepeli bo kende est-ce que to abinemi est-ce que to weli eloko boyaka bino moko so est-ce que bo lobi bo kende est-ce que biso to za un problème to kanga bino basinga to benga bino te boyaka bino moko so est-ce que bo bi bo kende ya biso nini so bo finga Karim Mokonzi c'est normal na star la star Karim Mokonzi na za marque so fini ngate na YouTube o bena mto finga te wana eza prière na bino pe punition na pia bino boaba ninga na ngabasi me vie na domo baboko finga kangati boko ta na sama bele menga aucun jour ta différence en na bino aucun jour nga aucun jour. Et puis communiquer na ba chinois nyonso. Oh la Chine est carbone, la chinois nani est carbone, nani. Onga. Beaucoup aussi la Chine est moko. Jamais carbone. On a les problèmes dans la Chine. Oui. Tous on va faire à régler, oui. Mais ko carbone de beaucoup si wa ya bolé kate la Chine ko carbone mokolonga na kota mtu na mabeli. Aussi longtemps je suis en vie. Beaucoup ya beaucoup meka, beaucoup sauter, beaucoup dende ko carbone ka bien. Et Kabona, quand la Chine, je suis là. C'est moi qui parle. La Chine, Karim Mokonzi Kaboniti. La Chine est à Moko. Ce sont des zozos. Ce sont des zozos. Bazongeli qui zozo. Qui bazozo, balata qui pose la Chine et les kilo. Quand on pose la chinois, on m'a mis son pied. C'est pas facile. Balata pose la Chine, mis sous passe, bakoki koza. Bakoki qui chinoise, te koza mis sous pied, bafungoli mis sous. To bengani bango. Totiki ba mutakala nde batika kadana FR balia kambuma nyoka kosa ki bango batika ya mitakas kebisi momba zozo to comprendre comment on poso la Chine kita poso ale kende chou siko bazo telenga na ba vagabond bongo
bafinga boya mami bafingi wana bavagabond bachege bana adresse te mutu so ekoki bolala kana babala ntango kaka wana me biso toya na adresse on a chez nous on a l'adresse so otuninga nani chinoise na identité bango sans identité donc baotelinga na baoyeba te bakoma bawario bawario nandimi mpe te bawario bozwa bango epo biso mpe bawario famille owapi bawario bamayele oyebike bato mosusu oyo mpe bafo wario baofinga karine te bafo wario bazalaka te bazozo lisusu bazozo bakoma kolata mo poso na chine mo bakomi oyo toya bawario me tolingi karine te yo oza wario te lokuta ozotelengana oza zozo bawario bentelo bawario bato ya mayele na bachinois bandeko tala bawario na bachinois couple wapi débranche esimbi youtube yo zozengi yo ningo sato otimbeli bino bazonkion bandoki bazonkion bato mosusu bayebisinga mimi Chikeva asalaki émission lobi oyaki petite na lui Mimi Chikeva je te sali nga nakoma poto sika Mimi Chikeva bengaka karibe eza poto barando nosalaka na kini oa petit nanga dozi vi Mimi Chikeva pure sœur nanga nakendaka na magasin na kini nazwi talon nalata na émission nasaleli publicité na oyo ozongisa momo na meli talon benganga pete ke Karine yanga na biloko ozoki na boutique te ndenge na ya poto natika barobe bakolan batalon ya boutique bato ya sœur na Mimi Chikeva etika na ndako na kini donc on a que azaki sœur nanga malgré na ndosa makambo badeko kopekisa nga parce que naka na beat nanga na ndosa polémique na ki na beat na sa polémique na yebana na sala boyeba kala ma ekende bo ezonga bo OK Mimi Chikeva sœur nanga seule na famille donc boyi na makambo milikolo mutu na sete ba isinga o mami erkutu Mimi Chikeva alobi ke oza sœur na ye nzindima obe mutakala pareil ya lobi yo kanga mbanga soit disant rapeti afali eyindaki atomonaki bino te baloko yo makaki yo mutakala pareil bengela nga ya kota tagelenga ya abobengela nga ye na ona solula na ye po bino nzende na solula na bino te na mona onze bomema tagelenga mutakala pareil aya awa pit yo makaka oyo akumisa nga peti afali ozolenga ozobangani oyebi eloko ebangiso et donc ils ont bangi so bazozonya so baka pembeni afali wana parce que pembeni afali mutu ayebi ki asala musala bien mutu ayebi ki aza wario obanga Karine te so zo banga ngase ko za zozo po oyebi dia keso Karine ye pembeni afali na osala na musala eli badia ta sala na ko musa o soki bakomo ba nkutu na ye bakati o na boduga ye kutu donc a mort déjà a dit o na yebi ko o mo ba journée sala nyoso batonda ono yana tuni ye musane ni oya simba telefone afanye ngamona simbi o nini ye mta simba miko ava presa yemba ngamona simbi miko ye nini o ye mta koma studio ava presa ngamoda yana lali na studio ye musane na ko sala misala na bitala bino mo makambo bino bozoke na ona ndeka ba je po na ko tuna ye musane ni o promotion ngamona vandeli promotion na sali ye musane ni o ye mta benga ba cameraman na clip ngamona mo lala na ona ba cameraman na po ba ya kava ye na ko sala misala na bino nyoso yango bozolenga bolinga te boza tranquille bolinga ni eloko lengeza bokomolenga Karine akoya F victime bozolenga po bibi keseli na ye chola na koya na kotuna o nani o akomone kutu nani nzambi na wa oye komone manu yende secrétaire afali ye mtakenda liboso va fali akeninga mode na kena ona lalinde na okuna yakenda ka va menga na kena okulala bo tala niveau na dose bo mwe de gra makambo ona voya ye atelemi ya musane ni ote yende asimbela prise échappe bebe suimo fali acha na kingo boye oye mtasimba kango azwa kango wa pozo kango na ngana ona zube so na komo kulala mona na kuna ngamona yaka no 5h fali ya 9h na 5h na zana bozonga niveau makambo ekendele vitesse siko olebo banga olebo zana kimia ke bolinga ke tozobanga Karine ya bobanzo finga ngala ko bebe ke ngana kape mutaba tembe ndepe bolinga bo finga nde bolinga bo kendela nga so na ye na ndenga rando izama be po ezasko so mbo zana kana bi president fali nde na ya bomba zati to sa skonde ni kuma so nga bena si president na linga mona wanguti siko to sande bomona teke foka bochana si bino bomona teke komo senga ka to solo na pe ala miable bomona teke senga table ronde bomona ngote bino mo na grand boule bino bomona teke sengi table ronde indépendance va ekita bokomi
kolenga lenga bokomi agité te. Calmement, calmement. Vous agité te. Ngana iya na latine ona nakuta matika somo mutalbaka matine ngba ngamona komi matika somo natuni nani o Mike mafianto soki lokamba lo baka bwe ngamona ko moloba o nani o ba le kardasha ba vanda liboso ba mela masanga na mela masanga te mena ye na bato bo vanda na bo mela o ba nani ba biloko ezole kalika we o ye soki fi a papa soki mère a mama soki na créer les nazwi fi moko aza mikuwa mwana na ndobo kuna na che wana le yoko mafi ya papa soki ya mama o asaka nini o yende pecha wata sa o nani o ya yemba katoki anniversaire jibi ngamona mati podium chanteuse o danseuse ngamoko na bini nazo sala barola 70 personnes bomona niveau makamo siko bazo lenga bo banzo finga te bo sola na kinya bo so ya ko finga ngana ofinga te mena o ya. Et puis, na koyama be ponga soki na ye na tchaka mamutu en marche. Bino musique, bino ngo comme ça musique théâtre. O za théâtre, te ko za ba vie ya batu mabe. Et loko ko za su mabe makasi mimi chikeva ma président ser na ngatongo. Tonton presque kozu na pointe. Na koyawa na ya fiston koloki na comme so pe ya yamba moko. Bobe ya fiston koloki. Kagele ya fiston koloki ya awa. Vous avez notre côte dans la vie à mon bout, si côte côte à famille à mon bout. Ben na fiston koloki, ben na fego. Na bi omoni bino mo mo na ni. Ben na Marie-Laure à côté. Ben na Marie-Laure. Ben na Soulé. Karine tika bango te. Non sola na bango bo bangani. Mami kokende likolo te ah biso ba wario famille benga sula kota to sola benga koko dilaso opéra ya ala nzamba longwa to zala kaka yozo mona ba rape benga yawa tagelinga bango to solo on est en famille là buzo banga nini mami chana sai mami buzo le ko bangeza. Est-ce que Moutaza a ou non bête? Non bête, on cause, on parle. Mais là, je suis dans ma peau là. Je suis dans ma peau. Si on a tangi ba comment exemple pour vous comprendre que c'est la famille. Mais Moutasika kunazate autre pour bato bandana en connaissance. Yo comment on a moi je m'appelle ma fiante ngape na binga Karine Mokonza zate. De ce cas total na bilongi kati na bike o Karine ngape na bike oyo tonton prince tukuzu. Total na bilongi o yebike o Karine ngape na bike o manu. Il va être on est à fond. Biso so plutôt na boss moko abeda chuchu. Monte epela. Si vous ne faut comme mi takala Paris au comité na niveau marqué chikeva tala omoni ba poto oyo ekitisa na tebele mboka loi. Omoni chikeva no gangele bon na ndenga bon marché na ndenga king. Asaka ngeo catch ero za awa. Mama, ngoza ero boyi. Ezaka ba poto ekitisa ba chikeva. Akobeto mama bokola mwana konza mina ngatala tala mutakala Paris ozolenga ka po mimi chikeva bwaki ngozolenga yeba koko bwaka ete yo ali boma mambo na sali na yo ne kirinya so na ba journaliste botonde ba fali bokoka ki amokena yaki a perdre yo bité mambo ba ndobe so ba tuli boma to moni kela komi na ba momi bale na liata $10 a montute ya li boma makamwe belise bato et c'est là qui est international et oui. Makambo babele liboma bamanike bakimi do batos babela fali simba benda onga pede na kana Kinshasa na komisa fali balimwa kitere tikala polele botiki libundu moko muto ana nduta makasi azoloba comment bokokotika muto nduta azoloba place biso batabatai tout ça. Place biso ba fils sans doute à tous amoutando to au côté li wapi depuis quand qui t'a permis mais ça va pas ou quoi? Et que les gars pourquoi bloquer bon les cabis photo d'ailleurs aussi longtemps qu'on est à vie stop. Eh c'est trop là, c'est bon. Message je sais l'équipe mais c'est bon, il faut kata. Toyé. Ma colombo qu'on est là, OK? Et bozo telinga na bozaka beaucoup misara mona na mikuwa wana so disa ku misara falis ba koketo sa analyse moko bakangami ba pema na kini si j'ai en boluka actualité en haute na kini bokangami ba pema bozo ko défendre falité ah
mais week-end ça Congo là bino ba loka bino utu nino wakaka makasi na repa fali botenga misimo ba makolo wana photo tala li mupende na likolo mesure mo na kingo na loboko mupenda mutu mesure mo na liboko na kingo me mupende aka fali photo otenga misimo likolo eza mesure mo na kingo photo na fali waka makasi na okurep biso to aba petit fali e yinda kawa ndeko te faki tata yo mutakala pari attention na matelo français ke babo ere yinda ki o l'accès ki petit fali te muto ana Kinshasa azo pakola so disant leader no buzo depuis mamba lokuta yo na poto ozuka mabele wana basala yango soki po fele chirurgie moko erate ozuka chirurgie oteli boso okokoloba te no yo muto moni ofungela mbanga chikeva mais te folo ali bon so inga yo foka soni wako muto lobata yo za muto ka soni moni ba ki ba journaliste so bolobe la fali à part Marie-Laure konga na ka hypocrite te no banga pe muto te parce que vie na ngezanga Marie-Laure malgré ça la émission contre nga bazon sa mabena mabete nga na chrétienne nzambe mtafutaka à part Marie-Laure au père na boloba ki anakisa ki identité na yeke ezo ya buto ezo ya moyi habité nga na kota na ketchup ACDT Marie-Laure félicitations bola tse ba pété ba china bo ko la tse ba pété bo bangam na tindi bo tse DPT Matissa Marie-Laure DPT comme caporal alongwe l'équilibre Marie-Laure caporal na lobby bozo combien on a caporal na pona mona ke message eleki alongwe l'équilibre aza sous soda mulongo te Marie-Laure caporal Marie abundi malgré bitumbe sili siko to pesa ba pété Marie-Laure a combattu caporal il a tissé la LDPT chinois non bi kende mbang kende na page Marie-Laure comment naza chinois Marie-Laure mami a lobby comme caporal naza pour ça na commentaire kende mbang bola tissé la LDPT siko to banda boy bitumba international bato ba bundi fo ba zo ba pété po bino boya kaka na ba bitumba local ya biso na biso ya lingala yo to fina yo na leki yo yanga ya awe komi marambo international soki komi international e komo senga to sangana e komo senga ba Cédric ba Kambu ba kota ba Junior Kabananga ba kota ba Youssouf Mulumbu mélange na ba trésor pour tout ezo senga ba mbokani ba ya po équipe nationale e van na ba trésor como le nani nzambe joueur como le nani ba trésor loi to ere au moins ce que ma équipe nationale et senga na bazizi makukula baya et senga po eze sumambo Congo te ezasko Congo eki obunda libanda do makambo yo ezaki sumambo ya biso communauté na biso lingala te esenga kisko baota fali congolais na mama mwana na ye eyindi kuna bato bafali bazofinga na kuna kutu e comme mokile comme ko ta biso boy e comme ko ta biso boy esenga ebelema ba pion ken a cédé na moni ken a cédé na leli na bi pitem mambo e que le carabo été bato kuto chaki mutema ke scène acteur ke ken ko na mwa lingala ni yango bino sigoyo tango gozolo baga bongo bino makani to zeli lingala wana ya voyage ngali entre nous ken un frère nanga to kitato mata na F victime so ke na mutu o fali seki sana F victime na ba journaliste bi ke ayo na elongi compliqué ya nana wana bino embali bo mata jet privé na ba vie na bino ba mbongo ba tata na ba mama bo ko mata jet privé bokenda ngona na jet privé mais nana yo pe kuna akili ozino courage okanga fimo ndoki koto bo finga fali bo finga nana te yo zo kanga no bandoki yo nanya tindi yo fere mama na ngaye o mwe bino banana boduga bino bobika ka poto longo bakini bino bo batuko tozino leta to vandi si leta na poche batiki biso nobo to banzo bunda no na bataille na mambu nyoso tala nana o elongi ko nzamba limbisa ko no be no finga te bozo kusenga kaka neti yo nana ba ofinga fali mais yo zo kanga ndoki yo nana boduga yo badoki yo nana ta quoi toi nana ta ça le perruque de Olga Kabel omoni perruque koto noir koto pembe nana bando za nana boduga tu yo so la ta perruque esangani boyelo kwa ko mundele koto e bwaki boy nana toi ta ça nana boduga toi bokanga bat bando ta ça toi
Franchement, non, mais là, je suis sérieuse, Nana. T'as déjà mis ça? Eh, wesh. Oh, t'es une sûreté, wesh. Ok? Ok? C'est du Olga Cabello. Eh, Nana, okanga mutundoki. Nana, yo baloki yo na nini? Nana. Yo moko yana no concert yana zemi na yo. Nandengo keki ni zemi elongwe. Mwana kufi okoka kukocha matanga te baloka yo te. Wana ya yo moko nanu. Mais bazo finga leader bayininga bayaka ata na somi ata na orchestre mbo yoka na te bomwe nde na lakisi bino kimisu makasi bomwe bukala mushi o basoyeli baloba moni misu makasi mona monga na yoka na bino te na dusoli bino na koti na kati likambo ete ya bino mbasima se ba finga fali botika makambo ekendaka 2 jours te poso ese ka 2 jours ba 3e jour na ye 3e jour mko yeso bota makiti e kote ya bino mbasima se ba finga fali ko ata na orchestre wana bozo yokana te bino ngo bosangana deja inde ba bantu finga to welela to finga poso ko no ya no bosa na kena sala akuna te na kusangisa bino nyoso na bakene na banana na film wana na okolo mana ba wario ba se bo se des abonnés te kena mwana amwana soda amwana ya ba soda poso le mwana ba soda te kene ngana tinda ba wario ba lungwa pona kanda na ba wario bolonge pana na boduga ale kite na bi fina place makoma bonne lumba fina ka musa bolungwe tina na bino nje bozo babonesi ma fali boyaka bokumisi fali ba wario ba yeba sabone bazo finga fali enana tala enana bodure moi je suis professionnel yo mambo esenga français te esenga professionnalisme te esenga ki défense esenga ba 10 amboka bakota na terrain esenga ki varese ko lati varese RDC terrain bala moko zo kipete mutu nyoso kutani otucho leki c'est qui est intellectuel, moi je suis professionnaliste, moi j'ai fait mes études à l'IFASIC, moi j'ai terminé à l'INABI, ben baba, inana IFASIC, mais c'est batangi sabino. Biso so to yeba poto na musala lingala o ROI la français na oko kata kato na chona nzungu na lambi yo na ça vient d'acheter toi. Ça vient d'acheter. Karine Kofinga, je m'excuse de la Chine, maman fingo de tout ça. Mais vous voyez quand je pète de plan un an à Kanda de fois ça mieux. Parce que nana rai bon hein non quand ça vient d'acheter la chose na samu ça va kalingi boya kana moi je suis professionnaliste et tu vois moi de telles choses moi je peux pas me mêler moi je peux pas me mélanger yo telle chose au matin vient na kombo fali na vino banda papa na maman ba boto na ki jeune fille sans fali na on jet privé te siko herba ofinge mutu abongo koki oyati oye pour défendre yo peke no ozui rando na bino banana boduga na bedi badieta o memi yango na télé oye nango est-ce que na bango mi bale basi afali mutasa pianga $10 est-ce que mutasa ki pa fali okolo babongo na omwene atakutu ba pesa kote na minito bazipika kaka na minito babonga kana minito efakika ko yaka wano bite na na bafana la reine mère bomwene mama yango bino bokota mambo muziki una fenêtre botu na biso tolala na ba studio botu na biso ba jogo ba diza mboka tolala na ba studio to yebike na minito so e baby ti lelo watalela ngapwani ayebike ngana ati kutaka ngana tala kama kama se déjà bougé na tuna son président na lubalinga mona ye na se de na yebike baby ina bebaka et biso to ba descend retour ba pièce pourquoi biso be rare ozonga pièce standard nakota partout si mon nakota na ba téléphone nyoso Samsung nakoti iPhone nakoti Nokia nazokota Motorola nazokota Ericsson tasimo ozonga bino boki na ide karina okota te pour ba na te na fali na dusoli bino botika na distraction toujours de na leki 3 live kio affaire ici nana peni mais bon ba tellement so fallait zo répéter bino wana so fallait yebo na micro li faye tu na fiance au moni na fallait on so continuer kotika bino bochela ke ba micro non ye la fallait au moins c'est quand fallait ticket bino nda ticket la bino bochela ba micro na bêtise yo Vincent ba pantala tisi na ba gilet ba carré anu la tité pour ça analyse Vincent Toulouse o na analyse oh ya bana o yete ba pantala na tisi carré gilet exact tout le monde a bino arrêt pas faille tozela bino boke ozela mabanga kuna na mutakala Paris okute na yo kutu na poto connexion fele ololoba do yo penza ko koto moni olobela ndeni miti ke va pas boakinga comment koza na complexe na makasi boy so dizana kuto na poto
na kuto complexe ani complexe ani ngata muta bois qui on a mam ngata muta komi comme ça me dit rien parce que non mon le quoi zozo en fait tu veux mélanger avec des zozo t'es rien devant moi wesh mambunya solo beza na fete kari na nyata poto te na nyata poto ukangama wa zozo so na seli mobali na tiki bozui ba malesamba bino bozwaka obo nga na tiki ngande na bo nga na mwasa tiki nga na zui ozui wapi loba na yebote na lingi mobali mo baka na fi mo bona yebi fi akonteke fi na yebi kande na makolo x boy na ozwa yote il faut ngande na banda na ona tiki ale bino bokabola oya Grèce azui asisi o Paris azui akitel bino kuna Kinshasa sasi bino ne bongo ba malesamba OK alors bo bunga kate ke numéro 1 yeyo pour un monde boloba na répondre te na yoki na 600 na mo on dit bokenda konze boza na frère na maboko mami mami ya la Chine ba chino ba sopa na mabelo kwa nzoi ba fourmi rouge ba mata et puis bazui mélange à wario et zamabe chana se chikeva muninga noti malgré ba bêtise na sa musique malgré ba nini tout ça ka muta sunga na erozanga ba bossa na keteza lelo te pona na poto to pona lobungi la falinde na ko ignorer chikeva te nga lata batalo chikeva nga lata bilamba magasin na biloko teka pe na piembo te na lia et pas mi cheke mi chikeva biso na ba fabrikas to benga mi chikeva maman moto azana mi chikeva so na benge mama okamwa te biso ko ne pas fabrikas na village to benga ka chikeva maman to yebi le pourquoi to benga ke ko to mi chikeva te o mama présidente mama tout court on a des liens on a des liens na comment poto sika mi chikeva benga nga pianga conseil abanga te ke karina ko enregistrer nga abanga te ke ndina na fali esa mabete ma pesa po ebike mwana quelque soit ndenga obunga mukolesa mutu ezo siko so lobi bon est-ce qu'à cause est-ce qu'à fingi mutu est-ce que ce chikeva lobi bon a ignorer mutu yo mo place oza complexe côté oza batanga kombo na ngate obeli matidika au complexe ani nga place na fandi bo kotanga kombo no ça me dit rien on a vu que c'est l'autre côté devant la bande l'autre lobby l'autre côté. Si on a télémino sans li papa 1m85, yo pourquoi on a 1m85 faut la tatano. On a un complexe à taille. Na uta Afrique na ina kutu na poto na olia. Ta ero zo mukanda. Soit disons yakala. Na biso to yeto na rote me yo ta la air. Nzamba permettre aux na miso na biso dans la kimeti. Za poser, za na confiance na yo en fait. Bolenga alengani. Bozui trouble kuna na F victime bokomi na ba live ko benga to boyi Karine pembeni afali boza maboma ba yo ba makak ba nengana bimsa blongo ba kumana ba mire pembeni afali anga kufa komo ezo sambwa muto lo bazate bona ba wifi na banda bona ba téléphone boko ko défendre te fali a chola kiawat fali a choli. On dirait à Canada journaliste c'était on dirait à YouTube c'était pembeni na ye Marie la watikali na terrasse au bunda koto ba sangele ba betie ki bogi da mutu ba betie ni kofi na moni Marie leur a vu vertige nga ko na bi téléphone na ye mais quand même Marie leur caporal a félicité atikali na terrain ye moko total poto total potina ya na mona ba gete ba komo kata fali mutu to tikate to ye mais soki zaki na ba kati mutu te ba osimbika na nzoto ba jibo ndosa to ndotala total oui to zaki na total bitumbo ekendeni na moni basangeli Marie-Laure ba bête Marie-Laure li kofi ngazo so ba bambi lo na mutu obi Marie-Laure azu vertige na mabeli na kilo Marie-Laure ki kot na bi akoya na yi coupé to permit il est quitte bisous bye je vous aime oh mutalongo na la Chine mutu na la Chine na longo te ba oyo ba kei eza ba zozo ba merci na batembeli bo vanda na biso ba zozo lokwa bolembi biso boke to lingi bino mingi bisous bye je vous aime na na boa kiti ki ma Pauline Chapo moté ma papa de Chris Konde neo tam balobi neo tam banzungu ces maisons zoé banzungu wana na olaxa pembe maison zoé bino bata Belgique ba bolingi banzungu et ana pris assez batembeli bazolela ote ko futela ngo isusu ba agence pe ko matina Belgique eza cher ye moko mokolo banzungu
alobi boye bato ya Belgique bocommande akopesa jour na koyebisa bino akopesa jour aoya na gare du midi aye kolivre donc bofutela bino mbongo olivre te bino bocommande ka banzungu bato ya Belgique bato ya bamboka mosusu mpe bocommande ye moko obando yesko aye na banzungu sur place boye na gare du midi boye kozwa alivre livre bino bato ebele mpe baosepela mamitai na yo na olakisa bino ti nini na omela oyo esalinga nakonda nakoma imbwe bomoi ti nakomi imbwe na olakisa bino ti nini nazomela ezosilisa libumu esilisi bassin bino nde na bassin bokufa bino bolingaka te bassin sile ti oyo ezosilisa na kolakisa bino il faut komela yango kaka bomela ta parchumba moko yango ezosaka ezobenda donc tia fone nani maman fashion je te sali batas nanga batas oyo anga kutu ekoyaki deya pasuki batas ya Karine Mokonzi bosomanga pa mère fashion batas ya Karine Mokonzi bosomba pa mère fashion bosomba eza na bapolo eza na baserviette ya Karine Mokonzi même banini ya kolata mpona kolambela en fait olingi même sani na elongi na kombo star na Karine Mokonzi en tout cas bocommande epa maman fashion mère fashion de Nantes de nyonso olingi periki ya boye chez Olga Kabelo parce que tokomi déjà na air ya été esenga ba couleur na mutu mwasi Kabelo esenga ba couleur na mutu esenga ba couleur donc voilà. Donc un grand merci à mon boss à Bedachou Polingo Tokito Kopeta je te salue Henriette Kajinga je te salue et sans oublier ce que nous qui kanda na pe mbote na Blondine Omari ex-présidente encore na ramta makanda makasi Nzambe sans oublier Linko y prêtre, Lily Complice, je te salue. Boyo kité, c'est non qui quand je salue Blondine Omari, ex-présidente. Eh, biso to na ba rando ba kati wana te. Ya ke oboma moto memiti na sama belete to akana ngotimo. Na moni ba tumsu ba kominga mami, Freddy Vegas a pi ombota chena, c'est Freddy Vegas na pe na pi ombota menga na yo plus jamais. Freddy Vegas, tu es mon frère. T'as déconné, oui. N'a plus opé bambote, mais na yo plus jamais, Osaka jamais attaché à cause de ma propos na yo obimisa. Ok? Totikali bandeko, totikali famille à distance. Dans ma maison, okoniata kati. Na téléphone ko benga ngate ne m'écris pas. N'a pardonné yo. Mais plus jamais dans ma vie. Parce que moi si oh lala na Jackie au finga ebongo nga mutu mususu nga kuta to finginga mais non koko soli sauter passe wana nde na mona ma Jackie nga sa ba benga ngoni nga sa ba dépression ma Jackie akoma epinza ye tenga na ndo vanda na ye lokolo landa ke ndenge ya YouTube kanisa bato yo okanza ke oyiba la Chine okabola la Chine comprendre oki obeti shit oki otali kuna bazaka na bomoy wanda kokota ofinga nana wanda kokota Karina ofinga nana omwende na beti eloka mukolo kawo yaka ofinga na konta nana wanda oya afinga na ketchup madame ofinga kaba musicien yaka papa yaka total yaka ozuki ndengwa mukolo YouTube ezakawa elo manipula moto fina ka ba bouton en socio v ba bêtise musu total ka to utika monsieur to fina ka ebo pesa ba to liboma na vertige nga Karine na limbisi yo po ba pitine nga message na papa Charlie Moyo ayebisi na Karine Freddy atindeli ombote limbisa tchana se na yebisi oui na za chrétienne na limbisi na tchana si mais qui est attaché de presse ici, tu ne peux pas parler de la Chine. Au pays, ça on n'en a pas besoin. Biso to kanza que aux frères na biso. Mais on accepte que on t'a côté kuna, to la question qui est ennemi balé en na fourchette à moulay. Kuna musika. OK? Voilà, dans la candidature, on est toujours ensemble mais on n'est pas deux amis. Ah ouais. Nani suna bosani kuna bebe senga pe ndeke moko boy bandeke babimi wana bali zezi
wana balizezi wana balizezi bazoloba baofinga baokanisa tokotya bango ka tokotala bango yaya nazala na Kinshasa bofinga ntina ye poto bofinga soyenga bino me natika moto yango bofingaka oyo aliaka na mbongo bachinois ya kosenga wi bino bosengaka na kuzu bino bosengaka na kuzu na WhatsApp tindela ngai ya kotikanga te ngai nasengaka publiquement kote nalekelaka nde bino yango wana bino bosengaka na kuzu ngai nasengaka publiquement bokomisa yanga nzembo wi nasengaka bible bisenga bapesa okoyiba te nakoyokela ngo soni te nakosenga a fond nakoyiba te epuis bachinois nakomi na compte ya banque soki bomoni kosala nanga wester mosika bosengi nga rib nanga maintenant j'ai un rib bosengi nga rib na bwakeli bino rib directement mo ekoti na compte bana mamba mosisa bamama autorité maman nana maman kabibi maman Godelive Mujinga maman Fatou Ilunga maman Nancy maman Tabou Mami Kanza na Paris, ya bino. Mami Sola, maman Maria. Papa Ifemi, papa Miatimbo. Maman Mira. Maman Gélos, na bana membre ba gros bisous na bino. Groupe 100% Ezaka Kato et Koufi. Là je ne sais pas parce que non kaki mo ba makile mo Xbox privé parce que tu déconnes. Diana Pexa Mambofinga, personne n'a droit. Personne n'a droit ya kofinga na vidéo. Xbox privé. Papa Dja, dans occupé rapport dans la émission Mère Fashion. Ofinga ki maman moko na Angleterre, makambo ba komara na miri ya maman na ye. Privé. Pour ceux na ye ezapo na longo la bato. Privé. Est-ce que maman Anna na maman Yvette Balongwe Père Bayaka est-ce que la benga kabiso ceux qui babi Balongwe ça la vidéo qui est au Longwe est-ce que ceux bat Balongwe il faut bofinga bango non la Chine je vais pas ça moi on a eu message à mon tournoi télé ça qui Balongwe avec maman on a to solera toujours to benga parce que to ça qui Balongwe de ceux qui balobi na Balongwe ils ont compté d'en permettre que ceux qui ballon il faut bon finir pourquoi Bayaka to kanga bon basinga Bayaka est-ce que to benda ba si ko se bat ballon il faut bon finir bon non on est à distraction beaucoup de la distraction to boke non ta banzembo fali boke non ta banzembo fali boke ta banzembo fali ko ta banzembo fali non je non ko ta banzembo fali na bosani ba message msou na soki parce que j'ai eu trop de messages par rapport à la Chine na bosani ba message msou mais voilà na paiement et puis na changé perruque pour non sa publicité ba perruque avec ba kabelo non ya Hermos Koto sur la Chine donc ba Chine na mo bon ça ba crédit na bino hein non ya on va parler au juste qu'est-ce qui se passe dans la Chine. Je sais que vous avez des problèmes parce que là où il y a des gens il y a toujours des problèmes mais maintenant on a toujours solution et puis c'est la famille bien dans la mécate en arrêté bisous bye à tout temps.